esika nyonso ezala na se ya mali ezala wapi bakangelanga ipona musala na yo bimisa ngai nasomona deja osopima deja na kati ya prison chole tukuna tafuta ndero oyo biso tozoluka nani kotege vita ya nani aza sima ya bitumba na yo nani mwenye alianza vita ya nani oyo bandaki bitumba na yo totonisami lisusu na esengo lelo émission na bino bomesana émission bosepela nango mingi surtout que l'homme de Dieu lelo aza bien préparé mikolo oyo mabondeli kaka po bana na nzambe bazwa biyano na mituna na bango. Alors thème na biso tozolobela mikolo oyo boyebi tokomisi kuna badon spirituel momu na nzambe mbote na yo bote papa Bertin bote na banandi nyonso bazolanda biso nzambe na lola apambola bino bisika nyonso bozali momu na nzambe pesa biso adresse ya église pesa pe bana na nzambe nyonso bazolanda yo programme na yo ya ndenge nini comme ça to continuer mission. Bien aimé, église na biso ebengami église évangélique Prière sans cesse eza na commune ya Selembao na cité verte 12e mairie numéro 12 12e mairie numéro 12 soki okomi wana okokuta biso okokuta bato baza na permanence tosambelaka chaque mercredi na 15h30 18h30 chaque vendredi tobandaka prière tobanda na 8h juste ti 18h juste jeûne et prière tozosambela tozoluka elongi ya nzambe dimanche tobandaka na 8h juste ti 9h juste saint saint après de 9h juste à 11h45 bonne nouvelle oki kozala wana nzambe akosunga yo banimero ya telefone eza deja na baekran na bino oki kozwa yango obengi biso tokoyamba yo sans problème. Voilà. Momu na nzambe alobi akoyamba yo sans problème. Et puis toyambaka ngai moko na yambaka bato chaque mercredi. Kobanda 10h juste ti 15h30 parce que 15h30 qui te bandi. Ce qui oza na posa ya komona ngai yaka mercredi kobanda 10h juste ti 15h30 okokuta ngai. Ma texto déjà ebandi bato bazotina déjà ba message mais momu na nzambe kuyamba wana ngana tuna mutuna moko na kuyamba wana est-ce qu'ils ont la condition? Merci papa Bertin. Koyamba na biso ezalaka na condition ata moko te. Biso tozate kosenga soki droit d'entrée, soki droit ya nini, soki droit ya nini, soki ya consultation, na éviter consultation ba appareil nini tozana yango. Tokosenga yango pona nini parce que tozana ba appareil te ya koloba kotana no kuna batala yo ba cheke yo no. Soki yo nde osana problème na yo. Oyo kokutana na musali ya nzambe bakokopisa yo sans condition. Condition ezate. Condition ezate yaka tokutana na yo osana bandoto, osana ba problème ezotungisa yo, ozomona oza bloqué moyen ya kobima na blocage ezate, toza wana pona ko orienter yo, nzambe akosunga yo. Condition ezate. Voilà. Mungu na nzambe la fois passée tolobela kini. Poto banda malamoko siko na tenga biso ya lelo ya don spirituel. Merci. Fois passée tolobela ki pona 3 catégories ya badon. Tolobaki don ya liboso eza don oyo babengi Yesu Kristo ye moko, eza don oyo nzambe apesaki na mutu nyonso na mokili. Eza don meme ya ba païen. Ndenge totangaki na Jean chapitre 3 verset 16. Nzambe alingaki mokili mobimba apesi mwana na ye mutu nyonso akoyamba ye akobika akozwa lobiko. J'espère tolimolaki yango wana eza don ya liboso. Don ya mibale eza oyo Yesu Kristo apesaki biso. Eza na Actes des Apôtres chapitre 2. O apesaki na ba apôtre na biso nyonso tozwa yango. Alobi na kotinda molimo mosantu. C'est que tolobaki boye molimo mosantu eza ya ba païen te.
Yesu Kristo aza ya batu nyonso na bapaye babeli masanga bandoki bandumba. C'est pourquoi l'église ezalaka ya kofungwama. Mutu nyonso aza na accès ya kokota na église ayoka liloba. Soki ya changer a changer. Soki ya changer tena ndenge Yesu akoya akokota ye kaka ndenge wana. Toza na ebele basa mkati ya église ba changer kate. Deba sokende kozala mitema makasi koleka. Non, mais donc on va bengi Saint-Esprit. Saint-Esprit eza don oyo Yesu apesaki na ba oyo yaye comme force na bango na bisika oyo bakoki kokende bazala vie de terre. Il faut bazala na quelque chose na nzoto na bango. Non, to wana ekitaki mokolo ya Pentecôte. Actes des Apôtres chapitre 2 premier verset. Ekiti bayambi yango directement Petro epesie makasi ya koteya. Babandi koteya. Et ça, Saint-Esprit comme donc oyo nzambe apesaki bana na ye. Bao basi bayambi ye déjà. Bao après koyamba ye babandi koluka molimo mosantu. Na expliquaki bien. Au moment où batu balobaka soki ondimele kaka Yesu directement au na Saint-Esprit, c'est faux et archi faux. C'est faux et archi faux. Oui. Na expliquaki yango. Voilà. Soki oyambi Yesu Kristo. Comme mon consupe mon biki c'est exact que otondisa mi déjà na molimo mosantu. Eza premier pas. Oyambi ye ba baptiser yo ba église oyo batizaka ba mususu oyo ba boya ko baptiser ba tout oyebite ba sana ba verset nini mais ba biso oyo tolandaka lokolo ya Yesu Kristo tozo baptiser. Voilà alors. Pendant qu'on y a molimo mosantu après qu'on dimela Yesu Kristo. Il faut otana deuxième étape. Deuxième étape, c'est ya kotondi sama na molimo mosantu. Kotondi sama na molimo mosantu. Parce que Bible lobi, bao nyonso bazo kamba na molimo mosantu, bazaba na ya nani, pana ya Nzambe. Bien aimé, même mokolo ya suka, eloko ekoseku isabiso eza nini, molimo mosantu. Voilà. Moko na Nzambe, na moni bato bazo benga. Vraiment, tozali en direct. So on ngoti na texto. Na makambo nyonso zoyo ka olingo tuna mutuna moko oyo za na ngoi pa mosala na Nzambe yeli wazali awa otuna question siko tokota na ba don spirituel ezali nini. Merci. Après oyamba Yesu, première étape, Yesu aza don oyo Nzambe apesi biso. Deuxième étape, osui oyambi molimo mosantu. Wana eza deuxième étape. Troisième étape, molimo mosantu pe azana badona ye oyo apesi biso. Wana molimo mosantu. Molimo mosantu. C'est pourquoi babengi yango don de Saint-Esprit. Zela mungu na Nzambe. Kote wana siko na ina tune loko moko. Donc mutu oyo ayambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Ba don oyo ozolinga kotanga wana yena mazu yango. Azana yango te kota wapi? Yango eutaka na molimo mosantu. Il faut osala na molimo mosantu. Après molimo mosantu epesa yo bani badon na ye. Nzambe azalaki na don moko Yesu Kristo. Yesu na ye azalaki na don na ye eza nini? Molimo mosantu. Molimo mosantu pe azana badon na ye eza neuf dons spirituels. Eza na livre ya 1 Corinthiens chapitre 12. Chapitre 12 verset 7. 1 Corinthiens chapitre 12 verset 7. Bien aimé yo zolanda biso zoa mukanda na yo, zoa Bible na yo. Toba na kotanga ensemble. 1 Corinthiens chapitre 12 verset 7. Bible lobi boy. Or, à chacun la manifestation du Saint-Esprit est donnée pour utilité commune. Verset 8. En effet, à l'un est donné par l'Esprit une parole de sagesse, à un autre une parole de connaissance, selon le même esprit. Verset 9. À un autre la foi par le même esprit, à un autre le don de guérison, oui, par le même esprit. Verset 10. À un autre le don d'opérer des miracles, à un autre la prophétie, à un autre le discernement des esprits, à un autre la diversité des langues, à un autre interprétation des langues.
Bien-aimé, bato yo 9 toti kotanga. Totangi yango na 1 Corinthiens chapitre 12 verset 7. Tobandeli wana. 1 Corinthiens Chapitre 12 verset 7. Voilà. Nde yango toti kotangela bino. J'espère na yo pe osana Bible na maboko. Osotanga yango. Bato ya molimo musantu azopesa sikoyo bato na ye après koyamba ye otondisa bina ye sikoyo ye pe abandi kopesa yo bato, c'est-à-dire quoi, soki oyambi molimo musantu ko se limiter lisusu wana te parce que na yambi molimo musantu esili non après koyamba ye luka biloko esakati na molimo musantu pe asana badona yo akoki kopesa yo nde ba oyo totangi awa. Balobi ya liboso eza don ya nini sagesse. Ya mibare parole de connaissance. Sagesse na parole de connaissance. Bien aimé, na église, soki to manque sagesse, c'est fini église ekweyi. Sagesse pe eyaka na molimo musantu. C'est pourquoi na évangile Salomon asenga sagesse epa ya Nzambe. Parce qu'il y a moni que sagesse soki na sana yango te na kokamba mboka te. Omoni papa Bertin. Sagesse et ça très important na kati ya église na mboka na ba entreprise bisika nyoso. Et ça très important. Sagesse. Et loko epepi si musala na Nzambe lelo. Et ça manque yani sagesse. Parce que Paul a lobi boy. Soki mutu na kati na bino ata tondi sami na molimo musantu mais a manqué sagesse. Il faut azala na yango. Pona nini yango eza guide ya vie ya mutu. Soki mutu azana sagesse te c'est fini. Musala na ye ko sala nini ekopeba. Ata totonesa nini siko il faut to senga molimo musantu apesa biso don oyo. Est-ce que yango pe ezalaka don? Oui, ça don munene. Soki ezalaka don te mutu akosenga yango epa ya Nzambe te. Oui, pour Salomon asengaka pe sagesse. Oui, asenga yango wa mobimba asengi yango emanke ye na vie. Amoni azana mbongo azana biloko nyosho depuis azana no mwana mokonzi akoti na no mbongo ya papa na ye ezali na ya ye mo kozwa mais asengi sagesse epa ya Nzambe. Jacques alobi soki kati na bino mutu moko amanke nini sagesse asenga yango epa ya nani ya Nzambe. C'est-à-dire ça don ya Saint-Esprit. Pour aye ko signifier biso que sagesse wana mutu apesaka yango avec facilité et ça nani Saint-Esprit. Momu na Nzambe kaka ndenge tozokini na badon wana na nina tuna mutuna moko ndeko moko atuni biso awa. Alobi ndeko Bertin tuna pasteur, est-ce que cache-nez spirituel et côté kama pour biso pasteur na biso azote kela biso ba cache-nez spirituel? Merci papa Bertin. Côté ka cache-nez spirituel depuis ba botangai ndeko yoka yango kaka ndenge olobeli yango wa depuis na botama na mokili cache-nez spirituel. Bon na yepite na sens nini kaka molimo musantu otozote ya to exemple parce que babengi yango cache-nez spirituel. Est-ce que spirituel eza kaka Saint-Esprit otozana yango? Non, biloko eza spirituel eza ebele ba esprit eza ebele papa bazoteke na bango ba cache-nez ya ba esprit mususu eza oyo te ya molimo musantu. Molimo musantu azana cache-nez spirituel te azana yango te abimisi yango wapi na verset nini na yo pe ozokende na ye kosenga papa sambelelanga Nzambe apesa ngai cache-nez spirituel wana baloka yo wana kindoki ezomona na miso bazolinga nde mbongo wana na leki ya eza déjà na bazoteka yango eza na marché
wana eza likambo yake oye opesi papa somba kashine o ya bilamba na biso ba pasteur tolataka yango makambo esali nini esili et puis ma paix ya biso ba pasteur eza nini mais yo ok ozo voyager ba obligé yo vaccin ok ba pension nini vaccin mais ozongi na église oboyi nini vaccin wana tokobenga yango nini kindoki ozoluka bana ya bato mais yo moko ok o se vacciner mais ozongi na église oyebisi bango na kopesa bino cash nini spirituel osala makambo mosusu ozoluka olobi vaccin za mabe mais yo moko oza vacciner mundele moko nakutanaki na ye na Lubumbashi ayebisi ngai ke nakendaki koteya na église moko mundele wana akei koteya na église pasteur wana atelemi alobi bao nyonso baza vacciner bakokota na bokonzi ya lola te bazwi 667 après matin ya mundele mundele alobi biso gouvernement na biso kuna na Suisse ba obligé biso ba nini ba vaccin et ça te 666 awana Congo et comme 666 c'est pourquoi bozo kufa pamba na désordre ozo comprendre wana eza confusion muto alanda kaka biloko oto zo pesa et ko pesa ye mayelo okoyeba vérité eza wapi na lukuta eza wapi c'est pourquoi sagesse eza très important na kati ya vie il faut que senga molimo mosanto apesa yo don wana ya sagesse okoyeba ke biloko ona kolanda yango te eza ya lukuta zambe apambola yo deuxième don parce que tozoke ne mbangu don ya mibale bible yebisi biso eza parole de connaissance parole de connaissance eza te kotanga bible non parole de connaissance eza koyeba eloko oyo eza na nzoto ya mutu eza na nzoto ya mutu eloko oyo ebombama eza kashe ndenge toza na buyo boye na yebisi yo no papa Bertin omoni na poche na yo oza na $3000 wana eza prophétie te wana eza don ya parole de connaissance nde yango ezolakisa biloko wana siko soki okuti bato batanga théologie akei kolanda théologie comme enseignement kaka comme histoire comme connaissance akei kobakisa mais asa na Saint-Esprit te akolimbola biloko oyo te akoeshue yango parce que ye moko nano Saint-Esprit asa na yango te akoyebisa yo ke omoni parole de connaissance eza kotanga Bible eza koyeba Bible non parole de connaissance eza don oyo Saint-Esprit apesi koyeba biloko eza na nzoto ya mutu ekoki kosala lelo moko ekoki kosala te Élisée amoni mama wana aye asimbi ye tina makolo baserviteur bazolongola ye na makolo mais don wana mokolo wana etravaillaki te Élisée alobi nini botika ye parce que Nzambe ayebisi ngai eloko te c'est que parole de connaissance na moment wana esalaki te oso comprendre ezosunga bato ebele parole de connaissance yango nde bato ebele bazana yango me bazobibenga baprofete asa na parole de connaissance don moko Nzambe apesi ye akomona yo ndenge olati pantalon alobi na pantalon wana osana mbasu et sa parole de connaissance c'est différent na prophétie mais etambolaka trois sagesse parole de connaissance na prophétie don de prophétie ototangaki na se wana parce que na leki nano ya katikati parole de connaissance sagesse na don ya prophétie etambolaka combien trois ensemble wana nyonso eza badon oui eza badon etambolaka trois parce que na prophétie eza na oyo bato baso confondre o eza na Ephésiens chapitre 4 verset 10 verset 11 ezoloba pona ba 5 ministères ngai naza kuna te na 5 ministères nazolobela nano badon ya Saint-Esprit mokolo toko expliquer 5 ministères ekozala mokolo mosusu oui alors na badon wana don ya prophétie nde eloko oyo tozolela don ya prophétie eza oyo ezolakisa makambo avant esala nini elia
makambo ekoya lobi ndenge Élise alobaki lobi na ngonga oyo biloko akolia kosala nini ekokita ekozala ebele na mboka wana eza don ya nini ya prophétie anor nde yango ezomema mutu babenga ye nani prophète. On se comprend. Mais ce qui yo oza na don wana te comment bakoki kobenga yo prophète? Comment bakoki kobenga yo prophète? Voilà, moi mon azambe nazonga muke na question. Tango lobi mambo ya théologie. Mutu oyo asali théologie. Akoki kozala na parole de connaissance, abazala mingi na parole de connaissance te. Eza bongo non? Oui. Sikoyo eza ba mususu oyo avant kende kusala théologie. Tango mususu ayambaki Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Tango mususu pe akoza pe baptisé du Saint-Esprit. Est-ce qu'il existe à Kepe ko bakisa connaissance ya théologie? Oui, kobaki sa théologie c'est obligatoire. Pour nous, c'est un représentant légal. Il y a l'église, il y a la communauté. Il faut ça dans le papier, il y a théologie. Dengue l'État n'a pas obligé. C'est partout dans le monde de mon pays. Pour nous, on a makambo ya lukuta, quand il a pas comment interpréter nini Bible. On se comprendre. Mais théologie, papa, même les païens, ils sont tanga yango lelo. Même les occultistes. Ah, sont tanga théologie. Aki abagisi kaka connaissance na mutu na ye eza histoire ayeba histoire ya Bible ebandela ki wapi. C'est pourquoi osomona même kotangisa bango ndenge tozo interpréter yango et comme problème très sérieux. Ozo fongo la Bible o pesa ye verset ye déjà si asilisi yango. OK ko sambelela ye papa na lingina sambelela ye abandi ko pesa yo ba verset. Mais makambo azo sala na makambo ya Bible ekokani ebalanité. On se comprend. Déjà, on y est que à Kenaki koye ko la théologie. Pour na contredire. Pour na contredire makambo ya nzambe ya solo. Papa, Paul, est-ce là qui grand théologien? Théologien ya munene lokola Paul. Azawa. Azali. Paul. Atangi théologie ya yebi histoire ya nzambe balwa ya Moïse, mais fin de fin nzambe ya confondre ye. Abisi makambo ya théologie eza makambo mususu. Makambo ya molimo musantu pe eza nini? Eza makambo mususu. Oso comprendre. Théologie eza makambo mususu. Makambo pe ya molimo musantu pe eza nini? Mususu. C'est ça papa Bertin. Oui. Ko sangisa te makambo ya théologie na makambo ya molimo musantu. Tozo mona ko kumona mwana muke. Il y a 5 ans, avec la théologie, mais à quoi qui expliquer Bible, ce qui a tondi ça maintenant mon sang tous ambi apprécier badon ebele. Biso to mona kayango. Tala wa mama boti na iba ko soye ke akende nano ko yekola, akende nano nini. Donc wana esali nini? Elimu. Mwana tikadi vide na théologie na biloko nyoso balinga ki mwana atanga, e ko simba te. Pour se comprendre. C'est que dans il y a sagesse, dans il y a parole, il y a connaissance. Na don ya prophétie etambolaka combien? 3. Etambolaka ya église. Babengaka yango ni miso ya église. Parce que église ekotambola te sans miso. Faut église ezotala, église ezomona. Soki oye na église, oye na makambo na yo ya mabe. Bato batondisa na molimo mosantu. Ye apesaka prophétie te. Ye asalaka nini te. Mais asana sagesse nzambe atondisa apesa ye don wana ya sagesse. Atali kaka makambo bozo sala boya yebisibino biloko bozo sala wana eza ya nzambe te. Boko kwa isa église. Badon oyo totangi oyo. Ni satu wana. Est-ce que mtu nyosa ko ikozwango na église moi sili kola mobali? Merci soki mutu atondisa na molimo mosantu. Et que amite na prière. Nzambe ko pesa ye. Sans problème, nzambe asana ba limite te. Nini ko empêcher nzambe apesa yo bato nyoso même 9 oyo tozo continuer ko tanga. Nzambe ko empêcher, mais loko ya ko empêcher ye sate. Et ça négligence ya bato. Ba traiter ba sana négligence moko ya kosakana te. Soki atondisa mikaka na molimo mosantu
alobi kaka monoko ya sika yebi ke na tondi sama na monika mwa vision moko c'est fini asuki kaka wana ya yesili a négliger ba prière a négliger nyonso c'est que ye et pas na ye akoluka lisusu te ba dom susu ekotaka te na ye wana na so benga ngo négligence ya ba chrétien bato tondi sama na molimo musanto bana négligence moko ya kusaka na te. Vous comprenez? C'est pourquoi Paul a lobby. Ce qui a tabotondi sami na molimo musanto. Atabo zoluka ba don ya Saint-Esprit. Mais koleka. Boluka o ya kusala nini ya komona. Parce que ya komona ezo aider nini? Église. Pona ko aider église. Au lieu église ekende na sens unique, mais mutu oyo amoni. Ayebisi église, sambe a lobby boye. Semaine oyo. Moi oyo il faut to sala boye ba pasteur bazui eloko wana ba mettre yango ani en pratique église ekei liboso oyo pe azana parole ya connaissance ye pe azo aider batu na kati ya nini ya église moi makambo boye so tungisa yo moi biloko boye batu basambeli yo makambo esali nini esi ba oyo pe Saint-Esprit apesa qui est dans la sagesse ye pe azo aider bino non keba place wana soki onyati place wana okokweya lokola osana ba osamusali na nzambe soki osotambula na ba fille kole ba jedeme na ba fille okokweya donc wana ekosala nini ekolimo abandi ko pesa yo parce que yaza na sagesse azo aider bino omoni c'est qui a simbi bino badomi satu wana etambola ensemble babengi yango nini miso ya église na bino soki esa na badon oyo te yebake église wana un jour ekokota na ba loge sikoyo mumu na nzambe tango zotanga église kokota na loge est-ce que na nzambe na bonzambe na ye ekozala pe église ezotambola na bonzambe pe loge ekoti na kati papa église ya nzambe nzambe apesi makoki na bato ndenge oza boye ozo travailler soki olingi okotisa mabe na mosala oyo est-ce que esengi nzambe non yo moko nzambe apesi shua na mutu nzambe akopesa yo badon akopesa yo banini nyonso mais akotikela yo temps ya choix osala choix ya yo moko soki na gauche okei na Abraham asalaki yango na lot ebisie soki na gauche kende soki na droite okende pona bisika okende nzambe apesaka biso choix choisissez entre les biens et les mal. Oui. Mais il m'a rappelé au choix, choisissez les biens. Mais nzambe alobi opona ya malamu mais yo mokonde okojuger ata nzambe alobi na pona ya malamu soki na mo naza pressé na makambo ya nzambe nazwa biloko na ngai ya pressé kende kozwa biloko ya pressé nde bango bazotika age kozwa biloko ya pressé atia na église pona azwa mais église eza kaka wana mais basali na nzambe pe baza kaka na kati kuna osomona soki yo mokambi obebi okobebisa pe na bato mosusu. Oui. Voilà, tu continues Badon. Tu continues na Badon. Verset 9. À un autre la foi par le même esprit. Voilà. Vraiment, à un autre on va continuer pour benga. Kalamingi était pour fungula téléphone pour pasteur Azo Yamba pendegi tout ça boye benga sur le texto comment? Oui pasteur. À un autre les dons de guérison par le même esprit. À un autre, les dons d'opérer des miracles. Nasukanano wana. Batangeli biso 3 dons mususu. Et landani. Don de la foi, don de guérison, don d'opération des miracles. Ou bien d'opérer des miracles. Ba 3 dons wana. Yango pe ezo tambola 3. Mais et ça séparé. Don de la foi, et ça te kondima oyo nde konanga yondimeli Yesu ko sala mokonzi pe mobikisi eza yango te. Foi oyo bazolo bela eza foi ya don, on nzambe apesi comme don spirituel. C'est différent na foi oyo ya kobongo na motema. Kondimela Yesu ko sala mokonzi pe mobikisi. Yango nde bato ebele ba confondraka wana. Akoyebisa yo naza na kondima nzambe akosala na ndimela ye. No.
kondima oyo ya foi oyo babengi don de la foi ou bien la foi des miracles eza ya petete mpona kozwa yango okokuta meme na ville ya Kinshasa ekoki kozala na 2 personnes ou bien mutu moko est-ce que papa bete ozolanda nga ekoki kozala na mutu moko parce que musala na yango esalaka nini don wana yango esilisaka tembe oui elingaka tembe te na ndenge nini esisaka tembe soki omoni bato babandi kosala tembe moko na bendana okomona mutu atelemi alobi kaka na moma oyo sala nano avec mutu akomi nini avec parce que yango elingaka tembe te ndenge Polo asala yango azalaki na don wana amoni ye ya liboso amoni ye na miso wana na don ya nini ya connaissance amoni ye nazote ya me papa oyo abandaki kolanda ngai abandi kolala koma azolala Polo atali na miso ya molimo par de connaissance ye amoni ndeko wana nde azosala ba machine ye pembeni ya mokonzi au moment amoni ke ndeko wana azosala ba machine ye pembeni ya mokonzi siko Paul il faut utiliser don moko ezalaki kati na ye don de la foi ayebisi na moment oyo osala nini aveugle parce que o empêché mutu azoyoka liloba directement nganga kisi wana akomi nini aveugle eza don wana edaka na bamoment moko difficile ngai nabengaka yango intervention rapide soki makambo eye makasi makambo compliqué bokomi ata na livière bokomi na livière moko sikoyo bwatu eza te sikoyo boza na besoin ya kokatisa bokende mais problème kuna mpe banguna bazoya babandi bazolanda bino faut do wana etravaille bato nyonso wana nzambe tonyata kaka na mai wana bonyati na mai tina ngambo c'est ça do wana bato ebele bainvente yango bakota na mai bakufa do wana edaka mpe lisusu na nini soki oza na mwasi meme na ndaku boza na semu me boza na mbisi te oyebisi mama oke tia mai na moto atie mai asali mwa fufu atie yango pembeni me mbisi eza te wana ezanga baexemple oui ya to wana sikoyo zela mutu moko azoya na ngombe apesa biso tolia me oyebi ye te sikoyo ozoutilize don wana esala après 5 minutes osituki kaka na porte koko mutu moko azoya aye kaka na mwa misuni moko ya ngombe apesi bino don de la foi yango okolala na nzala te jamais ngai moko nano edaka ngai nalala na nzala te mpona don wana edaka ngai makasi don wana osa comprendre papa berte edaka ngai un jour toza 22 heures madame aza na posa ya kolia anana ayebisi ngai papa il faut nalia anana anana oui 22 heures olia anana tozokende ba 23 heures nayebisi oke tovanda kaka libanda oyo tozela mutu moko aya na nini na anana tobandi kosolola masolo na biso chef don en pratique oui tobandi kosolola masolo na biso mwasi na mobali tozosolola tomona kaka ajida moko militaire akoti oyo toyebi o papa mwasi na ngai asombaki anana oyo nalobi na kolala te il faut nakende kaka kopesa bango anana oyo papa 22 heures nayebisi oke papa tobandaki kosela nini anana parce que madame aza na besoin ya nini ya anana madame yaki anana après toke kolala na makambo ebele tokenda kosambela kote moko kaka awa na nzambe batumbi nzamba wana moto eyantoure biso naza na baancien de l'église na baserviteur nyonso moto moko ezoya ya kosakana te ekomi pembeni esingi biso moye ya kokima eza te biso toza na kati ya mati banse bayebisi ngai papa tokosala ndenge nini na biso bango bozela soki ekomi kaka wa pembeni ekokufa yango moko don wana ndenge esalaka ekomi kaka pembeni ekufi mokolo wana respect ekota na baserviteur oyo nazalaka na bango bayebi ke papa oyo basakanaka na ye te omoni eza don wana
mutu soki azana don wana en tant que serviteur de Dieu akobeta mwasi na yete mokolo ata moko te ndenge nini soki asiliki aloba kaka nzambe afina yo na kingo mwasi akoloba te kingo deja evimbi mwa eloko okobunda lisusu te parce que ozana don wana ezo ede yo na makambo ebele ezo ede yo na makambo ebele eda bato ebele don wana ifo koluka yango mais koevante yango te okolala nzala frère moko aevanta yango alala nzala na bana alobi ye pe akovanda lokola papa anzambe azosala na ye na don wana ngai pe nazwi yango wana ainventé ayebisi mwasi na ye tovanda okomona biloko ya kolia bango toyede bango bakende kolia ayebisi nga papa don wana esimbi te ata yo si omeka yango esimba te bovanda na ndako olalisa bana na nzala kozala pasteur eza te kozala na don wana don ya fois wana eza ya bajete edaka na bamoment difficile soki makambo ye makasi omoni kaka bato nyonso bachange mais osali yo moko sikoyo bozala moment moko difficile fo don wana esala musala fo esala musala ndeko na ngai mais bato yango siko momu na nzambe ndenge ozolobaki mutu asenga yango oui na bible pe komami ke soki mutu azangi likabo azangi don asenga yango epai ya nzambe mais tomoni apôtre Paul pa lobi apesa na bamususu badon ya boy apesa na bamususu badon ya boy apesa na bamususu badon ya boy soki mutu moko alinga sankapare na badon wana nyonso est-ce que ça possible? Merci papa, j'espère otuni ngai mutuna avant il fallait otika nano na évoluer na badon to évoluer après na ya ko répondre na mutuna to évoluer na OK. Deuxième don wana na kati na série oyo na badon oyo balobi mosusu ba mosusu akoki kozwa badon ya nini ya guérison balobi yango badon ya nini ya guérison c'est eza moko te badon ya guérison ekoki kozala na église même 20 même 30 eza ebele tanga bible bien verset wana badon ya nini ya guérison eza epele na église okokuta yango na ba intercesseur okuta yango na kati ya église epele c'est différent na don de la foi c'est différent ya guérison musala na yongo eza nini mutu ali azobela mutu otie loboko abiki nde yango ezopesa bato epele mutu makasi na église surtout ba jeune ezopesa bango mutu makasi mutu ayekaka boye nazobela mutu asambeleli ya te loboko mutu esili deja akomi na bato nyonso nasambelelaki mutu esili apiki nasambelelaki libumu nasambelelaki makolo c'est normal et ça don ya guérison nzambe apesaki yo eza kati na yo eza bien parce que ozala molimo mosantu kati na yo nzambe apesi biso badon wana de église na bato oyo bazobela to bamwa maladi moko ya mike wana après nzambe apesi biso don wana mpona ede biso na bandako mwana kobela 0 heure oza pasteur oza nani ozala makoki te ya kokende hôpital otimbi loboko oteli mwana osambeleli ye mutu abiki nzambe apesa biso bahôpital na maboko badon wana eza hôpital nzambe apesa biso tozana bahôpital na maboko mais tozokoka te kotravaille na bahôpital nzambe apesa biso tobandi korecourir na biloko ya mokili toéchoué parce que tozosenga te tozana badon wana te tozoinvente yango ya kolokota na balabala ndeko na ngai luka molimo mosantu apesa yo badon wana ekota kati na yo ata ofandi na nzamba soki osana badon wana bato bakolanda yo ata ofandi wapi soki osana badon wana bato bakoya don ya guérison il faut koluka yango na kati ya église mpona ede biso mpona ede église tozokende mbangu don ya misatu na série wana na badon misatu wana eza don ya kopere ba miracle don oyo ezotelemisa bakoka o Paul Petro asalela donc guérison non coopérer ba miracle eza différent ba guérison papa eza makambo ya mikuwa mutu matoyi ezosala pasi libumu mama ya te alobo na libumu na sambeleli esili basu noto wana esili saka biloko wana esa ya guérison
omoni mais ya ba miracle ça différent na do ya nini ya guérison parce que do ya miracle et so travailler na kokoka na muke na do ya nini ya foi on se comprend alors do wana ya miracle yango et so travailler ko telemisa bakoka oso te kaka boye pa na côté oso te oso mona nzambe azo sala ba miracle na kati bato oyo ba gumba maboye bazo nyoloka mutu oyo abandaki koyoka te ayoki baba alobi omoni wana bato ya nini ya miracle kosekwisa mutu akufi ba yena na ye osekwisi ye metala ba bazo inventer yango bango moko bazo benga ngo makiona so iba yebela mo wana makiona wana ba inventer yango oso comprendre et ça manque ya bato oyo de ekomisi bato na ba kombo wana bazo benga soki makiona wana mais na ba don wana mumbu na nzambe to mona apôtre Pierre na Jésus Christ atamboli likolo mai Pierre alandi tango Pierre akanisi ke no ye mga utambola na mai adindi est-ce que ça manque ya foi to lo bake nini ezalaki wana okay musika wana isaino ko mususu na moment wana Pierre azalaki na Saint-Esprit na moment wana Pierre andimeli Yesu comme mokonzi na ye pe mobikisi akomi disciple na ye menano atondisa bite Yesu nano akeite Yesu ye moko aza wana Pierre atambolaki na mai sur ordre ya Jésus omoni Yesu apesi ordre ya kayope ezalaki Saint-Esprit ezalaki parole ya maître maître ya lobi ya kande ya ye mais moi mon nzambe mo aloba ke Paul azaki rempli na Saint-Esprit Pedro alobi Pierre plutôt non na moment wana azalaki rempli na Saint-Esprit ya wapi soki azalaki rempli na Saint-Esprit pona nini Yesu avant akenda yebisi bango bokende na Jérusalem bozela molimo mosanto eya faut tanga Bible azalaki rempli na Saint-Esprit mais andimelaki Yesu comme mokonzi pe nini mobikisi na ye oso comprendre papa oui comme mokonzi pe mobikisi c'est ça mais sur ordre ya mokonzi na ye sur ordre ya chef na ye pona a se confirmer que esangai yo pe yaka nde akei c'est ça à se confirmer oso comprendre papa à se confirmer de yango wana mais na bado oyo misato yango etamulaka nyoso 3 ensemble yango babengaka yango nini maboko ya église yango lisu te mais maboko ya église yango nde esimbi nini église okomona église so vible parce que ça na force bapilier ya église ekokweya te parce que simbami na maboko bato wana misato mutu apeli babikisi ye problème eza na kati esili mutu moko aye na tembe akomi aveugle ou bien aziki na moto mbandoki basokoya bazokufa na kati ya église omoni lelo tokomi kaka kindoki na église mpona nini bato wana enso travailler te soki otelemi olobi kaka bandoki bakufa na église bakei bakufi 3 uweleman problème eza wapi eza bato wana il faut travailler bandoki bazosakana na yo parce que bado oyo oza na yango te soki ndoki moko aye kaka ameki yo pe olobi ndoki moko akweya akufi nganga moko akufi c'est fini bakosakana na yo lisusu te toluka bato oyo esalakati na biso toluka bato oyo esalakati na biso un jour ngai naza na voyage tokoki koteya na kolosi mpona tosonga lubumbashi mituka eza te mais nzambe abisi ngai nazo il faut nazonga lelo nazwi baoyo bapaster nazalaki na bango totelemi na balabala na biso bango botelema awa nzambe akotinda mutuka tomonaka jipi moko yeye ezoluka 3 personnes biso mpe toza 3 personnes tomati na mutuka tokei moni bato wana edaka biso na bamoma difficile ndeko na ngai lelo na bato bakoki kofongola monoko te bazofongola monoko defa yo mosani na nzambe c'est parce que omanke bato oyo maboko ya église soki oza na yango moto akofongola monoko aza te ozomona bapaster ebele bazomifinga bango moko bamanke bato oyo ntango mosusu okende kobundaka na église omanke to oyo
soki ozana yango mutu akofinga yo azate mutu akofinga yo azate afingi yo olobi kaka mwa liloba moko esimbi ye omwe yo moko oyokela ye mama ata afingi yo otingi kaka osa mosali na nzambe bien aimé bato wana toluka yango esala kati na biso eske osana yango soki osana yango ekoyede yo makasi ekoyede yo makasi tosilisa Oui. bado mosusu nous d'opérer des miracles un autre la prophétie tolobelaki yango déjà un autre le discernement des esprits un autre la diversité des langues un autre interprétation des langues yango pe etambolaka combien 3 discernement ya ba esprit est-ce que oyo nyonso bakweyaka na église ça Saint-Esprit biso tozobenga kaka Saint-Esprit atonisa mutu bademo ezobima ye Saint-Esprit bademo esolo bakati ya mutu Saint-Esprit bokei na nzamba kosambela bokomi kaka boye prière epeli ya makasi bokei kosala 3 jours jeûne et prière omoni kaka mwa mama moko ndoki bokendaki na ye abandi de haleluya haleluya nzambe alobi prière esili kaka watozonga lokola bosana discernement ya esprit te bobeti maboko bondimi bosongi prière nzoka ne bobeteli satan na makambo nyonso nzambe alingaki asala na bino esuki wana bosongi na ngomba bosali eloko te bosongi bobandi kolela eske aza nzambe tosongaki nzambe alobaki nzambe ya wapi alobaki na bino ndoki moko asalaki kati na bino fo koyeba kodiscerne ba esprit esprit nini esolo bakati na biso mutu atelemi kaka na lingomba kaka boya lobi na moni mutu moko aye na bilamba ya pembe azo touche bito vision wana esuki kaka wana bobeti déjà maboko pia pembe wana aza ange ya nzambe eloko nini esignifie ke kolata biloko ya pembe ezaka kaka ange ya nzambe satan alata biloko ya pembe tanga Job chapitre 1er akenda tina lola alati biloko ya pembe alobi ngai pe na za ange ya lumière bien aimé pour nous découvrir il faut discernement il y a un esprit et ça là c'est quel esprit les autres travailler dans des oyo c'est quel esprit les nous sommes qui sont bakisi na ye aye na église abandi ko prophétiser il faut discerner biloko nyonso hein bino pasteur to senga discernement ya ba esprit to yeba ko kamba église bien c'est muto aso yakoba la yo je suis prophète oui aza prophète wokutani na ye na ngomba problème ezate est-ce que on discerner et ça prophète ya soro esprit ça katitela atiyo na balabala pona nini atiyo na balabala parce que oyeba kite ko discerner esprit ça kati ya mutu wana même ndenge bozola na batele senga molimo mo santo apesa yo esprit ya discernement ya ba esprit mutu akoko sayo te mikolo to zala bato basokosa basokosa ebele. Un jour, nazo kende tokomi na kitambo magasin na madame. Mutu moko aye déjà pembeni. Oh maman namoni étoile. Likolo na yo. Namoni nzambe alobi akopamola yo makasi. Na ndenge madame na nga zala munene. Oh nzambe alobi okosana na mbongo ebele. Nzambe alobi boy. Maman ebisi OK merci papa na yoki. Mais na lala kana prophétie na lamuka kana yango. Na lala kana yango na mbetu. Puis na lamuka na yango. Afingi mutu te. Mais akei abandi ko discerner avant to koma na mutuka ndeko wana landi mama na soke ndengomba ede ngai na mwa transport pona na koma na mangenge na ebisi frère au moment où bimaki na ndako nzambe atindi yo na mangenge ngai apesa ki yo transporter mama ko pesa yete token oso comprendre bato lokola babiso o sanga te na kenda ka kuna na bangomba kuna okomona oso banda prière mutu moko aye pembeni alati mwa nzamba na moko ya pembe o papa na moleli yo nzambe atindi ngai na yebisa yo na yebisa frère nzambe atindaki yo te au moment na za epana ngai aye kosela kaka ngai na ya kosambela ngai na sa concentrer na makambo na ngai yo ya ko ambrier ngai na ba prophétie na yo bima nano pembeni na ngai tika ngai na prier soki nzambe ayebaki ke ya ko répondre ngai fallait atinda yo na ndako na ngai oya kuna ubi oya na église oye bisangai ke zambe alobi boye ndeko na ngai yo solanda biso il faut que ça na discernement il faut que yeba ko discerner ma esprit oye solo bakati ya bato tokei quelque part tozo sambela na ndako moko babengisa biso toza ba prophète chaque prophète na bato na ye moi jeune fille moko atelemi mama ya ndako wana mama mokolo
abandi kobenga ye na kombo mama te hotel azobenga ye na kombo na kata ye na yebisio yo impoli aza moninga na yo est-ce que aza moninga na yo nzambe akoki kobenga mutu na kombo me yo na sagesse oza na yango opengi ye mama nzambe alobi boye kitisa motema saint esprit eza konganga te sikoyo na banda kosala n'importe quoi na finga mutu na sala boye non naza na saint esprit na bato eza kati na ngai ya sagesse na discernement nazotala makambo nyonso tozosala bien aimé manque ya discernement des esprits na Kinshasa bato epele bakoti na balo problème est très sérieux bato epele babungisi bandako na bango pesa ndako bonsa yango manque ya discernement bato babungisi mituka manque ya discernement bato babebisi bana na bango manque ya discernement bato bakimi mabala na bango manque ya discernement bato bakimi misala na bango Nzambe alobi longwa na musala wana parce que bakokotisa yo na loge alongwa na musala wana akende na musala nini abondela ndeo Nzambe akende na musala nini et puis oye Nzambe ayebisi ngai bima kaka na église wana parce que bakoboma yo non na mivandeli soki Nzambe ye moko akoya ya confirmer ngai ya confirmer ngai bien aimé il faut kozala na nini discernement mutu azobimisa yo na église me azovandisa yo na ndako yo pe ozondima eza molimo ya Nzambe molimo ya Nzambe kobimisa mutu na église te evandisa ye na ndako Nzambe alobi bima na église vanda na ndako il faut discerner mama il faut discerner ovandi na ndako pamba okokufa na ndako vraiment beaucoup na Nzambe na ngai esunga bino bien aimé na solo pa yango avec douleur na motema parce que na somo na bato ebende bazobunga na biloko oyo pasteur totika na 2 minutes merci nena tikali na badomi bal na expliquer yango ai pasteur bana sukuta na ngata na science na semaine prochaine semaine prochaine pour na clôturer tomoni Bible lobi qui est un seul et le même esprit opère toutes ces choses. Oui. Molimo mosantu ye moko. Quel que soit ba don eza epelé. Mais oyo azo sala. Eza molimo mosantu moko. Oyo ate ya batu politesse, oyo ate ya batu respect, oyo ate ya molimo mosantu moko. Moko. Quel que soit ba don eza epelé, mais molimo mosantu aza kaka moko. Poto koti na muzindo te. Oui. Po eza na molimo mosantu mususu mona pasteur azo beta bato na église. Voilà là. Est-ce que eza na wana monela bango ko. Wana monela bango. Ce pasteur azo beta yo na église amonela yo. Amonela yo aliyeba ke mokolo moko na obeta yo bambata. Na bakanda wana abeti yo. Poto zo mona ba image mususu pasteur avandisi bato. Azo beta bango ba film. Ono a chasser l'esprit. Wana nakane na lobi amoneli bango ko. Mutu lokola ngai oladisi wana obeti ngai fimbo. Eko banda ndenge nini? Parce que kobenga na molimo mapena nzoto ya mutu. Eza na fimbo te. Eza te ke biloko moko to ko banda na ngol ko banda tongo tipo kwa. Non, eza makambo ya puissance o eza kati na ngai na bato oyo eza kati na ngai ba capacité o Nzambe ateka kati na ngai e sali musala. Esali musala bayaka na batu ya maboma na église kuna. Bayaka na batu bazokweya maladi ya ndeke na église kuna. Bayaka na batu ya ba problème baza agiter vraiment ozomo na ye azofinga batu nyonso azolongola bilamba. Est-ce que tobetaka bango? Tobetaka bango te. Da simbi yo sambeli liye akose calmer alali après alamuki. Azongi normal, esprit ekimi. C'est ça ndeko na ngai. Soki bazobeta yo na église ba monela yo. Bayebi ke yo osa eloko te. Osa eloko te. Ba beta na église pona nini? Ndeko na ngai. Il faut discernement ya ba esprit ezala. Soki ezali tokobunga te. Soki ezali tokozwa epele. Soki ezali bozolo ba basali na Nzambe basilite tozali. Yo nde oyebite bisika tozali. Tozana cité verte. 12e mairie. Numéro 12. Commune ya Selembao. Cité verte. 12e mairie, numéro 12, commune ya Selembao. Bien-aimé église évangélique prier sans cesse. Et ça, partout, na Congo, yaka. Ce qui a besoin, numéro de téléphone yango wana. Na yambaka chaque mercredi.
de 12h juste ti 15h30 ata sikoyo tango émission ezosila na koyamba. Voilà. Soki obengi na koyamba yo ebele tozosolola na bango ya malunga tia crédit. Tia crédit tosolola. Au moment tozosolola crédit esili yo. Yokanisi ngai na obenga te. Ngai pe nazana ba inite yo eza limité, hein? Eza limité. Yaka ya malunga yaka to monana ata osa musika. Ozoloba nazana sele. Naza wapi si tu bato yakuna baso benga ngai. Zambe apambola bino. Toza ensemble. Bino nyonso bobenga kana sambelela ka bino. Mais un jour sonza basungi msusu selile ekofunga. Oui, ekofunga mape kuna mais yaka na no na cité verte tokokutana nayo to prier ensemble parce que soki tokutani yaka ozana papa boya na papa osana bana boye na bana on se fait violence bisika lobiko ezali bisika lobiko ezali ezalaka musika te yaka mama bakosa yo te bapakola yo mafuta na libumu te. Voilà. Yaka pasaba kosunga yo et continuer koyamba bato. Voilà tout ce qui c'est mission awa. Merci nabino nyonso oyo bolandi biso vraiment tokutani nabino malasima pour lelo vraiment to déborder bolimbisa pona ngonga. Ciao. Mal. Ezala wapi bakangelanga ipona musala na yo bimisangali. Nasomona deja usopima. Usopima deja na kati ya prison. Chole tukuna tafuta. Ndelo oyo biso tozoluka. Nani kotege vita ya? Nani aza sima ya bitumba na yo? Nani mwenye alianza vita ya? Nani oyo bandaki bitumba na yo? Ya musala ya sabu. Osali susu na matute. Akosa musala ya sabu.